kati ya cash PFCC libala bango mariage ya bango ko simbate ndungu bako pota na bango mais ndeko Pepe Tazi ba imboka bakoloba babengi do basalisa babengi ba Pamphile ba Fiska Bea bakolobete bino tango nyoso Pepe Tazi ki sasa bola ka pene na ye pour ko information balobi walaki moko ya ngambo ya INC o ezali bongo ko kama pa ya mona mboka Vital Kamerhe o ekolongo INC okendaki okomi na ngambo ya Lamuka mais baimbo bakolobete kozongi ya yo na mboka Kinshasa e ali appel ya ndeko Kamerhe abengi atake petit frère na ye obomesana ki mingi na famille politique moko ba récompenser yo au travail na bango longo la gouvernement lokwa bana poto ebele ba conseiller ata ebi mosala te ba nommer conseiller ata ebi bikite ba ko charger ya boy. Est-ce que Pepe Tazi solo ba ko benga yo zungi awa mboka po ba nommer na gouvernement na présidence ou bien te maloba mboka yo bandeko bazwa biyano na mituna tokotu na ainsi bandeko ya njiri d'abord bamoni bandeko wana te balakisi présence na bango te à part peut-être pona tobenga na anglais show up pona koluka popularité moko boye soki mwa matanga ezali baye na cortège na mituka bakuti na matanga après matanga bakei bazonga susite alors que les gens makambo ebele ntango bango bazwa esika il fallait sikoyo nde balakisaki baza bana njili ya solosolo na misala na biso bamisusu tosechange ko ntango mosusu mabe mpona likambo ya njili na biso kasi ntango bazwi makambo bazalaki nango besoin babungi babosaneke njili ezali babosaneke eza na bandeko moko baponaki bango quand même lokola babiki baponaki bango poso tolobiki baponaki bango te bakondima te tontieke baponaki bango mpona basalela bandeko wana mais ntango bazwi yango oli bazonga ata mpona kosenga merci na oyo esalamaki mpe bakontinue koassiste association na biso mpo tomatangile liboso bandeko wana babungi mais biso oyo tozalaka déjà biso oyo toza balider ya solo ngai oyo nalobaki ke na charge ya njili eza epana ke ngai nde naza lider ya njili atako naza kosala te lelo kasi naza lider ya njili. Pote matondi na bandeko nyonso bazwi bakuya kolanda biso à travers manaka oyo tokolobela mai matali politique ya mboka na biso à travers etando na bino Congo bonheur ya Congo pambate bosi bobuma Congo boteka Congo bolongola Congo bilamba Congo etikali bobe bolumbu le tokoluka tozongisa bilamba na nzoto ya Congo azali bongo mama ya likambo ya masona biso toyebi koyamba mwana mboka na kombo ya honorable Pepe Tazi azali bongo président ya fondation Pepe Tazi ozo bongo na njili et puis azali candidat malheureux azalaki bongo na ngambo ya bandeko na biso ya Lamuka na ngambo ya ndeko Martin Fayulu boyi mambelekaki na chango bavotaki ba chango balobaki ete bavotaki mais ike masona bino iki kinakati ba sali ete tricage abimate makenda mikili ya poto aye kozongela biso lelo pour koyeba kosola biso toyeba est-ce que atiki politique est-ce que azaka na kati ya politique ou bien ye akota la ngambo ya bandeko ya kashi basangana na FCC ndeko Pepe Tazi bote wa mbote mingi ndeko Fiska Bea sepele mingi nde boye kotala nga lelo na ndako yambo tokota na masolo biso nalikaki oloba liloba moko na bandeko ya Congo bonheur bazolanda yo na tango na etando uta mikolo ebele otika biso okenda mikili ya poto zongi na mboka ouais nakanisi oyebi tozalaki awa d'abord na opesa mbote na bana changu nyonso et surtout bana njili nyonso pe na souhaiter bino ba meilleur vœu pour Nambula Oya Sika. Nous espérons comme tout le monde que Nambula Oya Mama Kamba Sike Kozala, Nazaki Nabinote, Mata Ebele, et Siko Nazanabino, donc meilleur vœu. Namutuna Nayo, Nalikolo Waboye, Naranisi après l'événement sur l'élection, je crois que les loyaux peut-être Toloba qui a mon bandeli, Toloba qui a mon intervenu à Bisso Ebele, Batu Bandimela qui bissoté, car c'est ce qui va bander le côté de la mousse, Barobenga Bissota, prophète. Nyonso esalami na sisikoyo ba réponse ezali biso tozalaki déclassé malhonnêtement nazongaki mwasi mamuke mpona korefléchir mpe natikela bandeko oyo baponamaki oyo bapesi balobaki baponamaki basala mosala inane yango oyo yango nabaki nazonga na inane esalami tosala constat eloko nini bandeko basali eloko nini basengaki kosala mpe ndenge nini bakoki kosala lisusu nalobi te ke na ye na ndambo na ngambo ya cash to ya FCC nakanisi Lamuka
d'une manière officielle la muka ezaki plateforme moko électorale lelo eza pendate mais ba leader nango bazo continuer tant mosusu kotambola ensemble. Et d'ailleurs président Martin Fayulu, le président élu asala groupement mosusu babengaka oyo batozolo ba nini je crois nini mosusu kombo nango na woloba ngo ata nsima voilà azokobunda nango mpona koréclamer toujours victoire na ye mpe azokopropose mpe lisusu plan moko ya sortie ya crise mpo mboka eza kotambola malamu te. nazali mwana Congo soki esengi ete napesa mwa mayele mwa expérience naza nango na eloko moko mpona Congo na kokoya te na kopesa yango mais nazali politicien natiki politique te nazali toujours mais naza disponible ya kosala mpona mboka na nga ntango nyonso ekosenga mais na ndenge ya malamu na kosala te mpo nasala ndenge bandeko mosusu bakei baza kosala mais na kosala na ndenge ya idéologie na nga oyo nazala nango mpe vision na nga nazala nango mpona Congo. Voilà, ndeko Pepe Tazi bayi mboka bakoloba ete oye na mboka Congo mwa mikolo ebele osi koya okende na yo nsima na yo gouvernement tikobima bandeko ya cash FCC basangani libala wana lolenge basanganaki yo atake mwana mboka atake congolais malobo ya mboka yo apprécier ngo lolenge kani ndenge gouvernement ezotambola banda to banda ekino. Bon, libala wana je crois tolobaki yango mingi avant que tokóma na baresultat mpe na moment oyo ezalaki mwa libala moko ya pasi parce que na histoire politique ezalaka mwa moke pasi bato bazali na opposition baza kobunda mpona motu azali na pouvoir akende kasi bato wana basangani mais lokola bandeko ntango basangani baloba bisoki basangani mpona mboka tozalaki na eloko mosusu ya koloba te eza kaka mboka eza ya biso tokolinga mpe mboka na biso ekufa te topesaki bango chance basala mpona mboka biso tovandi mopanzi toza kotala kaka mais lolenge eza kokende nakanisi oza koyoka makelele lungu kote boye baza kofundana oyo alobi ezali moto boye alobi ezali moto boye libala ezokende malamu te oyo tozosenga na bango parce que ezali déjà bazali wana mokonzi ya mboka président Félix Tshisekedi tozalaki na ye na mboka nga na fandi apesaki biso promesse que makambo nyonso ezali malamu aconfirme biso ke libala eza malamu mpe lisusu ntango na komi awa abakisi lisusu keno akokabwana na FCCT akokabwana mpe na ndeko oyo azali ali na ye te président na biso Vital Kamerhe. Donc nous espérons que baza na baplan oyo ekosala ke batambusa mboka mpo susi oyebi ngai na vision na ngai ezali mboka nano liboso soki moto ata aza na ngambo nini mais soki asali mpona mboka eke bayi mboka bazala kosepela ngai mpe na kosepela ata ezali ngai te mais soki ndeko mosusu asali yango mpona mboka etambola malamu na kosepela. Mais jusque là moi constat ezali mwa moke négatif. C'est vrai baavance moke ezali mais bilan d'une manière générale eza pena positif te c'est sûr. Voilà, ndeko Pepe Tazi akoloba ete bilan eza na positivité donc okoso yali kati ya cash PFCC libala ya bango mariage ya bango ekosimba te ndungu bakopota na bango mais ndeko Pepe Tazi baimboka bakoloba babengi do basalisa babengi bapamphile bafiska bea bakoloba ete bino ntango nyonso Pepe Tazi akisasa boyalaka pene na ye mpona kozwa information balobi oyalaki moko ya ngambo ya INC oyo ezali bongo kokamba epai ya mwana mboka Vital Kamerhe oyo kolongwa INC okendaki okomi na ngambo ya lamuka me bayimbo bakoloba ete kozongi ya yo na mboka Kinshasa eyali appel ya ndeko Kamerhe abengi atake petit frère na ye oyo bomesanaki mingi na famille politique moko barécompense yo au travail na bango longola gouvernement lokola bana poto ebele baconseiller ata yebi mosala te bakonome conseiller ata yebi bikite bakoco charge ya boye. Est-ce que Pepe Tazi solo bako benga yo zungi awa mboka po ba nommé na gouvernement na présidence ou bien te maloba mboka yo bandeko bazwa biyano na mituna tokotu? Merci mingi pour la motuna wana asoza motali bosote na fani inane tant na zongi na mboka na fandaka deuxième patrie nanga bandeko bandeko kotuna nga toujours mais aux alliés apona nini alors que bosé pourquoi parce que d'une manière officielle bandeko bayebi ke na la membre ya INC na niveau ya likolo fédéral adjoint et consort mwana mboka Vital Kamerhe azali moto oyo ngai na respectaka makasi parce que makambo ebele nga na yekoli na politique na yekoli na mopanzi na ye mpe nazalaka toujours na espoir ke soki aza liboso na makambo ya mboka na mayele aza nango na oyo ayebi mpo na mboka oyo kosala eloko ya malamu na mboka kasi koya na ngai awa ezalaki mpenza mpo na appel na ye te me nakoboya te soki
tokokutana tosunga mpona makambo etali mboka na koboya te mpona za mwana mboka naza na bakalite nyonso esengeli bacompétence nyonso esengeli soki esengeli natia yango natia mayele wana mpona intere ya population oyo tozali kosalela na koboya te nakanisi bolandaki na baimage parce que biso baso ezala ngai ezala ndeko Jean Bertrand Ewanga tozalaki na INC Jean Bertrand Ewanga peut-être officiellement asalaki parti mosusu mais nakanisi na ntango ya maponami lamuka ezala papa Kamere président Kamere azalaki na lamuka biso nyonso tozalaki na lamuka et omoni toza na système ya bakota ntango tozalaka bakandidat na baélection ezalaka parti na parti lokola sikoyo ezali kutu parti te mais eza baplateforme politique et plateforme politique ntango mosusu eza na 15 parti politique il faudra bokokisa lokola biso na ntiango 18 candidat donc parti moko fa pesa ndambo ntango mosusu na kozala mpe na INC mais na bato oyo bazalaki nanga bango peut-être baza na par rapport ya hiérarchie bazalaki likolo nanga moyen azala candidat bientôt na INC eza te aoyi kozala mpe déclassé comme mpe naoyi kosala mpe ndenge mosusu nde bande basalaka eza bastratégie plutôt ya parti politique yango esalaki ke lokola tozalaki biso nyonso na lamuka à l'époque kokabwana ye nsima tozalaki biso na lamuka il fallait soki na parti oyo peut-être namoni ke place eza mwa mobulu naoyi kokende na parti mosusu ya lamuka kaka po tozobunda mpona eloko moko nazala wana oyo koleka na nsima entre nous toyebi ndenge esalamaka eza mbala liboso te esalamaka kaka se bongo nazalaki potokone epi tokabwani bato oyo tozalaki na bango peut-être toza malamu mais mpona makambo moko boye bango baza mopanzi biso toza mopanzi soki mpe ezalaki ke ntango mosusu moto na biso alekaki nakanisi tonga tozala bonka alisanga mais peut-être po esali ke camp adverse oyo tokanaki mpenza te tondimaki teke bakozonga lisusu balekaki yango moni bokabwani wana econtinue ti lelo mais ezala na kashe ezala bandeko tozali na lamuka bazali bakutu nanga bakutu basalisinga nazwa mayele ya politike na mayele nazalaki nango peut-être ya kelasi na mwa sagesse nzambe apesaki nga bango nde ezala papa surtout président Vital Kamerhe et puis papa Ewanga oyo ayambanga na UNC d'ailleurs ntango azalaki secrétaire général oyo bapesaka nga chance ya liboso nazala candidat na UNC oyo ayebaki nga mingi parce que azalaki mingi pembeni nanga azalaki mingi koswana nga ayebaki bakalite na bafaiblesse nanga bango mibale baza bato oyo mpenza bapesi nga mayele mingi na makambo ya politique et nakoloba yango polele lelo bango mibale baza ensemble la même partie sur la INCT mais la idéologie parce que bakutanaka basololaka lobi tokokamwa te soki basangani basali so ensemble donc lokola baza bapapa oyo bango balakisinga mosala wana naza toujours peme na bango mpona na continue kozwaka expérience wana ti ntango ngai moko nakoloba papa nasali oyo ngai oyo basala. Voilà, lolenge kalimo na mboka ya noli honorable Philippe Kake place ali okolanda biso oyoki miyano na mituna bolobaki honorable Ngandu solution kuna na mbujuma ina kopesa pe lo sako esiko olanda biso kolanda maloba ya mwana mboka pepetazi ya koloba abi toko bundobe pona tina ekolo Congo démocratique ezwa bonsomi ekende liboso ba imboka baza na vi malamu ya ngonde yako bunda abi atako papa kamera ko benga yako sa musala barakata gouvernement yali mabete yali toujours pour avantage ya peuple congolais c'est que toloba mwana mboka lelo après ce qui de caméra bi oya bo travail longo ezalika ndo caméra te c'est-à-dire bandeko bazali na pouvoir so balobi ke mwana mboka na mwa bongo za nango oyi kobakisa mwa eloko moko mpona mboka na koboya te parce que na kati ya pouvoir lelo c'est vrai bakomi na majorité baza na majorité présidentielle de manière indirecte mais bazali bato oyo tobundi na bango ensemble c'est-à-dire naye na njili awa namoni ndenge njili makambo eza kotambola namoni ndenge bachange makambo ebele bachangeaki na bourgmestre bazwi mwana mboka auti libanda baye kotia ye mpe na ndenge bauti kosuspendre ye lisusu tomoni nde nakanisi omoni nga nalati boye association ya njili na biso mpona kolakisaki ye naza na njili naza na kisasa eza na ntina nini nalati yango mpo nakoloba yango ata nsima c'est-à-dire ntango namoni boye nazomona bandeko nde bazosufura soki ngai bandeko babingaki no yaka otia mpe mwa mayele na yo esika tozoluka totonga mboka otobosana te mokonzi na mboka asalaki appel na biso nyonso surtout toza na diaspora ke moto nyonso tu azali na esika mpona kotonga mboka alors
diaspora ezaka raté ba aventurer parce que mete me na tolobi mingi bandeko mingi bazali na esika eza bandeko oyo penza bazoko bandeko oyo basalaki nanu baponaki bandeko malamu te mais il y a une diaspora intelligente, une diaspora où elle va apporter en plus bandeko msu bazali ape bayaki banda kala mais bafandi kaka bazozela donc diaspora wana oyo ya solo oyo balakisa mwa mosala oyo atoke na mboka poto otuni témoignage sur bango na makambo etali mboka bazali donc ngai pe soki babengi nga mpona napesa mwa loboko na makambo etali mboka na kokoya ta bango matondi mwana mboka Pepe Tazi tika tobeta pe mwa lisolo muke na matali njili na biso njili nde mabele na biso esika bakunda motolo bana njili ebele bana kata gouvernement bolimbisa tokotanga bakombo motolo kola kulutu son excellence Makelele Nzinga papa Juno wali mwanjili ndeko ditu Monis Jacob boali vraiment ebele bayimboka obwa bana njili Pepe Tazi pe mwana njili est-ce que beaucoup mona te ba commune ebele ko avancer njili boko tikala sima boko lobelo côté le na moni la ti polo association njili na biso eli ko lakisa nini pona tina ya commune ayo oyo botami oyo balinga kayo mabele na bon soki na lati lamba oyo ya njili na biso pona na reconfirmer na bandeko na biso ya njili bandeko na biso ya chango oyo na lubaka na ibisaki bango leader ya chango ezala ngai nakanisi malgré nyonso esalamaki bandeko basusu bazali badepute basusu bazali baministre kasi tosali une année nakanisi bandeko ya njili d'abord bamoni bandeko wana te balakisi présence na bango te à part peut-être mpona tobengaka na anglais show up mpona koluka popularité moko boye soki mwa matanga ezali baye na cortège na mituka bakuti na matanga apres matanga bakei bakozonga lisusu te alors que njili eza makambo ebele ntango bango bazwa esika ifale sikoyo nde balakisaki baza bana njili ya solosolo na misala oyo nalati boye parce que ntango tozalaki na période ya pré-électorale bandeko wana nyonso bayaki na njili na biso soki tozali na activité na njili na biso bandeko wana banaye koya basombi mwa pao ntango mosusu baye mpe bango moko bango nyonso bazalaki na posa bamona bango baza na njili na biso bamisusu tosechange ku ntango mosusu mabe mpona likambo ya njili na biso kasi ntango bazwi makambo bazalaki nango besoin babungi babosanaki njili ezali babosanaki eza na bandeko moko baponaki bango quand même lokola babiki baponaki bango poso tolobiki baponaki bango te bakondima te tontieke baponaki bango mpona basalela bandeko wana mais ntango bazwi yango oli bazonga ata mpona kosenga merci na oyo esalamaki mpe bakontinue koassiste association na biso mpo tomatisa njili liboso bandeko wana babungi mais biso oyo tozalaka déjà biso oyo toza balider ya solo ngai oyo nalobaki ke na charge ya njili eza epana ke ngai nde naza lider ya njili atako naza kosala te lelo kasi naza lider ya njili yango nalati elamba mpona alakisa mpona yebisa bango lisusu ke gouverneur autaki kolancer opération kini bopeto mais bomoni basuspendre babourgmestre d'ailleurs mpona makambo wana parce que baexécute baordre apesaki te sur makambo wana kasi biso na njili tobanda makambo wana kala et on a lati boye pour na annoncer bato ke biso tozosala njili bopeto et bamateriel nyonso ezali toza prêt tozolancer yango à partir peut-être la semaine prochaine le temps to finaliser kaka na lokola bourgmestre azali te na adjoint na ye tosolola toyeba ndenge nini tokosala yango mpo tozwa couverture ya l'état mais ezali ya biso na kati ya njili na biso yango nalati elamba oyo mpona yebisa bango ke nazali toujours et lokola bandeko nazalaki na bango en communication en communion même si nazalaki mosika tosali projet ensemble basepelaki mingi nazala mpona tosala lancement ya opération yango nga nazokoloba yango polele bayeba bandeko bakendaki bazali mpe kaka bana njili tokoboya bango te mais bayebake bayaka kaka na ntango ya baélection te bayaka kaka te mpo bamonisa bamonaki baza bango bana njili ntango baza na posa moko boye kasi basalaka politike mpona peuple il faut bazala proche ya peuple ezala oza député ezala oza ministre esengi ozala proche ya peuple na yo okozala malamu okozala même béni okozala na problème moko tokondokima bato te parce que ezalaka soni lokola bayebi ke mboka eza malamu te bato baza kosala te bato baza na mwa pasi ya kolia bayebi kaka ke bon tokende na biso mais ntango makambo koya tokabeli bango mwa mbongo bakobosana nyonso tozongi na biso tala makambo ebele eza koleka quartier espace entre quartier na quartier 3 terrain baza koteka yango
place babetaka bale bamama bazokodébrouye mwa moke ndunda me wana eza likambo te me eza terrain esengeli ya bale ezalaki na baterrain ya bakaniveau oyo badiki kopermettre canalisation ya mai batonga deja bandako likolo ya caniveau lelo quartier de quartier moko kodinda na mai en plus bateki lisusu esika mosusu oyo bakotonga lisusu likolo me bandeko na biso ya njili bakoki koganye likambo wana te mpona batika ntina na bango eza nini baza na chance topesaki bango chance bazala balider mpo baza na bamoyen baza na nyonso baza en fonction me bakokoka na bango te parce que osoyenga nalobi ke mokonzi ya njili ezalaka nde nga nasali mabe bazali na pouvoir napesi bango mbote je crois bandeko mosusu na félicitaki bango ntango babimi baza bandeko na nga okola vie na nga Jolino Makelele à part kozala na ye na yenze aza vie na ngai oyo towuti na ye banda na Saint Martin natindelaki ye message na ye ya félicitation ntango bakomisi ye ministre d'état nasepelaki makasi na bi vie azalaka mpe mbanga français vanda mayele vanda mbalo mpenza namoni tokomona une autre façon de mende mais aire moko mpe vie namoni aire moko bamoni bato bakomi regrete na mende vie nayebi kolobaka bien il faut aire moko kotia biso na temps makambo ezoleka esala bien e nayebi ke pla ozali vraiment mbote mwana njili eza lokumu ya njili tozwi ministre d'état na njili vraiment ezalaki esengo mpona biso tout parce que omoni na vie balobaka soki moninga azwi il faut sepela ozala béni malgré bokozala na mwa bacontradiction mosusu mais ntango nzambe asengi ke bazwa mpe bana njili badidie budimbu na kati ya gouvernement c'est vraiment bien mais bandeko bokanisa njili ndeko Pepe Tazi tokomi na suka ya manaka na biso tolukaki olancer appel par rapport ya balancement ya batravo lobi ya njili bopeto par rapport nde mokonzi ya mboka gouverneur abaki son excellence Gentili Ngobila mpona njili maloba na bana njili nyonso na ya libanda na obaya baza na kati ya Kisasa baope bayaki vacances okoloba nini par rapport ya salongo mpe bopeto na kati ya njili epe opesi numero ya contact na yo tokabweno na poko lelo na manaka na biso. Ok, merci. D'abord, boyebi ke nga naza na fondation Pepe Tazi pour le développement oyo nasalaka mpe bamisala na nzela mais oyo eza njili sikoyo mobimba parce que fondation eza nationale mais loko eza njili fondation adindi totie nano njili liboso ozomona mais fondation mpa kotravaille na bango mpona intérêt ya njili mosala tokosala tokotia bapusepuse na nzela bandeko bakopusaka yango mpona koleka na mapango alors bandeko wana fo bafutaka bango donc tozoyebisa na bino tozokoenregistre parce que tolingi tozala na précision mpona mpe tozala na mbongo ya kofuta bandeko wana tobanda kozwa 500 francs ya pamba na lopango moko oyo ya ndimi apesaka matite mpa na biso ezali quantité nyonso oza nango ya matite eza te so eza ebele no ekomi 1000 francs non na quantité nyonso bokozala nango ndeko akoleka abanda ozwaka 500 osine na papier mpo toyeba mpe kocontrôler donc jusque là toza déjà na 50 parcelles oyo basenregistre oyo tokobanda na bango elongo donc bandeko ya njili mpona tokobongisa njili na biso esengeli biso moko totelema biso totelemi na bamoyen mike mike toza nango tolance opération bokomona bango na bateni ya njili bopeto na logo na biso ya association njili na biso banda koleka soki oyo sepeli oyebisi ata na moto wana kozwa nkombo na yo toenregistre tokomi koleka epa na yo e na futur nango biloko tobandozwa tokotransforme yango na bamatière mosusu ekosalisa mpe kaka biso na kati ya commune na biso donc na remercie bino lisusu na ndenge bozwi vraiment temps ya koya koluka ngai awa mpona tosokola lisusu mpona mboka epuis mpona njili e nasengi na bandeko bopesanga toujours confiance nazali na kotika politike atambala moko te mpona kotaki na politike na volonté na ngai mingi te me na volonté na bino bomonaki kati na ngai ko nayi kosala likambo oyo kotombola mboka nazali na politike balobaka ntango mosusu échec ezalaka début ya réussite nazali e nsima mikolo boyeba ndenge naza kotambola mais natikali toujours mokonzi mpe lider ya njili nandimi te moto akotia tembe mpo emona yango matondi ndeko Pepe Tazi bana ya njili nyonso tokolanse appel toloba ete mosapi moko lokola Silite papa Jacob Constantin papa Jolino boyali ebele badi tumoni tokotanga bakombo na bino bala oyo ngala do basaisa tokotambola partout na bakartier oyo akosala mosala te todénonce yo bolimbisa soki bokanga biso toto sape prison ya makala parce que bayiboka bayipe na kati ya prison bakolia bakobika merci na mokonzi ya mboka son excellence Félix Antoine Tshilombo merci bayima pinga nyonso ya mboka mon général Sylvano Kasongo topesi matondi na honorable Kake Philippe honorable
Jangandu kuna na Mbujimai mbote na ndeko do basalisa azalaki na sima ya bilili accompagné na bandeko na biso pamphile la ibongo na maintenance tokuta bino mbala sima tika ete kimia mokonzi engela maboka mabota wa bino tokabwa na bino mama na lika